L'association Bols vous annonce que des masques de protection en tissu, anti-coronavirus, sont disponibles à Kinshasa sur simple appel téléphonique. Melo Lupemba. Oh, wana yebisi yo na ndako du 6 au 26, siko vous imaginez neti yo siko ochange mbongo no boye, okoti ndako pendant 20 jours, fond nyonso ekweya to ekweya te. Eh. Balandi émission Moseka Malewa Moderne, mbote. Lelo tosali sous descente awa na Mikondo kotala bamama na biso nde baosala recette ya bikedi. Bikedi bakalingi, batie na mafuta, batie na huile, donc voilà, batie sucre, batie biloko nyonso. Pour beaucoup plus de détails, tokotuna mama oyo moko azali mosali nango. Mbote mama. Mbote papa. Obengami na kombo nini mama? Nabengami na kombo ya mama Agnès. Mama Agnès, okoki kotala po tozwa elongi na yo bien. Mama Agnès, tomoni yo awa na coin ozosala nini, bikedi. Osalaka yango ndenge nini po ekóma boye, po bato mpe balia? Po bikedi ezalaka na pembe ya makasi boye, ekómaka na niveau oyo ndenge nini po ekóma modèle oyo boye? Namoni yango ekomi pete, otie ba biloko nyonso. Otiaka mpena nini na biloko yango po ekóma na baqualité oyo? Eza bikedi oyo kaka basalelaka fufu to nini? Eza bikedi oyo basalelaka fufu, oyo tonikaka fufu, toliaka. Nazwaka yango, natie yango na mai, elali na mai. Natie yango mungwa, natie yango sukali. Ntango natie yango bongo na ntongo, nabandi kokalinga yango. Nabandi kokalinga yango, etambolaka, eliamaka makasi ya koleka kutu mikate. Oh là là, donc bato basombaka yango pa mingi koleka mikate? Basombaka mingi papa, mais etalaka kaka mwa fond yango. Nasomba yango ka ya 2000 francs, mais soki osombi mpenza oyo ya ba 10 000 francs, ba 15 000, okoki kosimba mpe bénéfice ebele, oyo eza na bénéfice makasi. Eza bénéfice neti soki neti tosombi ya 2000 wana, ozwaka bénéfice ya combien? Ah, nazwaka bénéfice wa mwa mosusu mpe mwa 1500 esili. Mwa 1500 likolo, eh? Osombaka nini? Obi biloko nini otiaka na kati? Natiaka mungwa, natie sukali. Mungwa na sukali ka esili? Esili kaka. Na huile okokalingela yango? Na huile na okalingela yango, esili. Ah. Donc bato mpe basomba yango mpenza ya mingi, ya mingi, ya mingi? Makasi, baliaka yango makasi. Neti boye soki ozobalola po ezika to ndenge nini? Bon, il fallait ekauka mpo bato balia yango bien, mais soki eza mai mai, moye moto alia yango bien eza te. Il fallait ekauka na mafuta. Ekauki, nsima wana olongoli, bato balie yango. Siko sucre otiaka kaka na ndenge ezokalingama boye to otiaka yango libanda ntango obimisi? Mosusu natiaka yango libanda, mosusu natiaka yango ntango nalongoli yango na mai, nasopeli yango sukali déjà na kati. Donc okotia mpe sucre na kati boye, okotia mpe na ndenge ya libanda, donc ekipe te. Mpe otie. Bamosusu basepelaka kotia yango na ndenge ya libanda, bamosusu basepelaka balia yango bongo, bamosusu basepelaka balia yango na sukali. Donc ezotekama mpaka koleka na mikate? Ezotekama mpenza ya koleka mikate. Donc so mbongo okoki mpe kosalaka yango mingi koleka mikate bongo? Nakosala yango mpenza, ata tuku na nga oyo ya blé nasali yango, nakoteka, nakozwa bénéfice ebele. Ah. Mama, olobi sikoyo kombo nini? Opesaki biso kombo nini? Kombo ya nani? Kombo na nga? Kombo na nga mama Agnès. Ah, mama Agnès. Oyo ezali émission. Moseka Malewa Moderne. Donc tokolekisa émission, bato bakotala, bato mpe kosepela na bango. So basengi barecette, olakisa bango ndenge kosala. Tokoya esumbala nsima po ete oyeba kosunga bango, oyeba mpe kolakisa bango. So mpe bango mpe mitema etuti, résultat okomona kaka. Mama, napesi yo merci mingi na ndenge oaccorde biso interview oyo. Ça va. Merci bandeko balandi video yango wana. Soki moto aza touché, akoki kotiela mama mwa super chat. Donc otieli wana, chaîne ekoyebaka eza ya mama. Et surtout faut konotifie, kokomaka eza mpona mama Bikedi, parce que chaîne ekoki mpe koconfondre tout. Une fois moto akomi ke eza ya mama Bikedi, tokomema yango directement pa mama Bikedi mpe na video à l'appui. Donc mama asengi indulgence, boyebi kaka Kinshasa ndenge ezalaka etu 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 etu. Merci, merci vraiment. Donc faut oningisa o bongo mpo mafuta ekita. Mpo mafuta ekita, po emelaka mafuta, ekotaka mafuta ebele. Donc esengaka mpe na mafuta mpe ezala. Il fallait mafuta ezala ebele. Ouais. Nga na mikate po bamonaki nga nde moto alia mikate nyonso vraiment. Ah, mais oza ndeko ya Faci. Yo awa osomba, tozwaka kaka kozwa. Ah, pe oboma nga pamba, baboma ngai. Te, baboma yo te. Vraiment, na bamanioko na bamikate. Oza pa mare na yo, tala kaka. Baboma nga pamba. Baboma yo te, yo oza na pouvoir. Oyo eza madesu. Madesu natie misombi. Misombi eza bambisi ya kokauka ya mike ya milai wana. Nalinga yango parce que eza na mikuwa makasi makasi te, et puis ezalaka facile mpona elemba. Comme madesu nango ekomi na suka, 10 minutes avant nakitisa, nazotia ai ndembi na ngai natutaki na matungulu. Esalaka pimbo makasi. Malewa Moderne nayebi secret oyo, ata mpona balegume esalaka kitoko makasi. Nazotia ai na ngai natutaki na matungulu na ndembi, nakotika yango etoka même pendant 10 minutes et puis nakokitisa madesu na ngai. Nalambi yango, natiaki d'abord curcuma ere naotokisa yango, natie curcuma, feuille, matungulu, ail, céleri, ciboule, muscade, natia mpe poivre blanc, poivre noir, poivron na des piments verts. Donc sikoyo na sauce na yo osala susu, natutaki ail na curcuma. Donc so otuti curcuma, omona même couleur ya sauce na yo ekozala vraiment couleur moko ya kitoko. Donc faut toinnovaka. Natia mpe mwa tangawisi moke. Donc c'est ça, eliama na loso mosusu akotumba. Donc dans 10 minutes awa nazokitisa. Fashion Balls. Fashion Balls. Fashion Balls. Fashion Balls. Pour vos bombers sans pagne, passez commande chez Fashion Balls. Bombers. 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 At Fashion Balls. Bombers. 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 At Fashion Balls. Pour commander chez Fashion Balls, veuillez contacter le numéro suivant. Plus 243 82 175 31 57. Je répète, plus 243 82 175 31 57. Fashion balls. Très heureux de vous retrouver très nombreux, le fidèle qui aime l'émission Moseka de Malewa moderne.